zombie. Il est bien, il y a un pico. Sala. Au Saint-Jola, il y a un bicicabiso. Et quand il y a un bel an, alléluia. Sotto sempre vanno io.
tosalela yo pambola biso tosalela yo jala na biso tosalela yo pambola biso tosalela yo jala na biso tosalela yo pambola biso tosalela yo. Jali kobuta ngomba ya pasi tata fumwa longo toseli na yo olongisa biso. Tojali kobuta ngomba ya pasi tata fumwa longo toseli na yo olongisa biso. Tojali kobuta ngomba ya pasi tata fumwa longo Purifie-moi, mon Créateur, je garderai ta loi constamment.
Seigneur, donne à moi ton espérance. Je garderai ta loi constamment, Seigneur. Na bolingo mawa na yo papa yo monisi biso susu mokolo ganene papa yo kabuli biso na biteni misato papa ya yango bazoni simili mepai na yo basusu papa posa basale na yo bakangami na bisika ya ndenge na ndenge papa na oyo bayebi yo na oyo bayebi yo te papa baza kolela yambele epai na yo papa biso yo elekwa misato yo opesi biso susu makasi omonisi biso tongo papa to lekiba ngarate papa osengi bolimbisi pamba te okokoyoka maboni na biso ekoleka na esika oyo nzambe na mawa mama seaseli moo pamba te bakokami komona nzoto kolongono bakokobima na bisika wana bakozanga kokumisa yo te na eleko oyo mpe na oyo bakambi na bakoloko papa yo moko ozala mobongisi pamba te bakokoma na esika wana papa biso kopesi biso susu makasi mpona koya na esika oyo papa biso bana natokende bisika oyo papa mingi mpe batoli na maladi ya ndenge na ndenge papa nini nakosenga na ntina ya lingomba na yo nini nakosenga na ntina ya makila na yo papa tolakisi yo mokili te papa mokili elingani kasi yo olobi ya soki lingomba eza na kimia te mokili ekozwa kimia te papa tala lingomba na yo ndenge tokomisi yango papa na soni maboleli nini su tokokosenga na ntango oyo papa maboleli ya ndenge na ndenge ezali koleka na esika oyo maki ya ndenge na ndenge ezali koleka na esika oyo kasi papa tozali koyokawa koya na biso na kana te papa simoki mbangu papa simoki mbangu tolelika epai na omoyinisa kimia kati na libota na yo papa pamba te kimia ekouta pai na bango yango ekoya na lingomba mpe mokili ezwi kimia papa posa nasenga mingi mayele mpe makanisi eleki moke papa bana na yo mingi na ntango baza na nzela komisa bango nzela mokuse pamba te bakokoya kosanga na esika oyo Thank you.
Matière na biso ezali tokotanga na Matthieu 5 15. Et tokotanga lisusu na Isaïe 12 3 à 5. Nazongeli tokotanga na Matthieu 5 15. Et tokotanga lisusu na Isaïe 12 3 5. Ce qui te dit, tu vas nous battre en combattant moi en tout moment sans. Et on n'allume pas non plus une lampe pour le mettre sous un seau, mais pour le mettre sur son support et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Tous les qui nous aiment. 12. Vous puiserez avec joie de l'eau aux sources du salut et vous direz ces jours-là, célébrez l'Éternel, faites l'appel à lui. Faites connaître ses actes parmi les peuples, rappelle combien son nom est grand. Chantez l'Éternel, car il a fait des choses magnifiques, qu'on les fasse connaître sur toute la terre. Metala na mokolo ya lelo oyo kopona maye epai na ngai. Nzamba na kokota ezali monene. Tala na tina kobanga ndenge nazali kolenga. Kasi nasengi yo tata Nzambe Nkolo Yesu tata Molimo Santo. Telema na mokolo na ngai. Loba na monoko na ngai. Na tina ete oyo kobima kati na ngai ezala ya yo. Et vous te payez à Yuya, on s'appelle à Tankole, c'est un temps, moi, sans tout, mais vous te payez à Naïté. Yakate à Bananaïo. La tinité de Yenisika, Oyo, Tosonga Pampate. Te à Pinaï, le cola. Zalanaï, et Bandeli Tisuka. La combat à Tamona, que mon nom santo, Sengata Munoz. Amen. Na bonunga bino masato abuye bato ayeki na sima totanga kina psaume 3 et 9 totangi na psaume 20 et 17 na mosi koto yo kotanga na Matthieu 5 verset 15 et to yo kotanga na Isaïe 12 3 à 5. Na kumba tata mwa pe mo limo santo. L'exode et la psaume 3 to uchi kotanga. Na kantisa na ebite, koto zalaka na tango wana na kishasa. So ki batu bakonzo ko se rappele li susu to zalaka na tango wana. Psaume oyo. Papa mfuma mbanza, auta kopesa bisongo tango zalaka ke. Kabila Azoya, Wakota, Nakishasa, Ezalaka Bitumba. Pendant que mon banza a pesaka, Bishop Psom Oya, Psom 3 Oyo. Alobina Bisho, Alobana Bisho Boyke, Bitumba Oyezoya, Nangaïmo, Nokokate, Nasingina Bino, Boy Polingaï,
natinete bokota mabondeli tokota kama bondeli na kasato mona kandenge lekelaka. Vraiment c'était prévu que bato bakufa na Kishasa, mais natina mabondeli otokotaka to polaka papa mfumo mbanza. Parce que yalo baka boyke boye polenga na mabondeli, parce que ngai soki na tomboli maboko et que ngai moko soki na umeli e kolemba na kolemba. Mais bino bokota mabondeli na tine te na lemba te na tine te to tike la moyini satana nzela te na kasaba tata wa mama na tango wana tomona ka otozala wana kata Kishasa ndenge lekelaka. Kabila yaka akotaka na kinya nyonso akotaka ninge zalaka prévu si to biso to yebi batuto zaeli kote ya njili te ya Europe babenga kango zone rouge fane vraiment makila etanga mina suite mabondeli eloko moko elekaka te na mukolo yango dima otan kabila akotaka. Église mon côté où est fondé ma kanakishasa à part biso ba kimbangi se ba tuto sambelaka et puis biso ba tuto zongi saka elikia tuto longolaka ko banga où est zalaka na population kishasa na kasa soki to yebi biso na kishasa ninge zalike chaque commune est na paroisse to sambeli dimanche wana to silisi fliki et beti to bimili libanda to gangi victoire to sepeli et bato o bazalaka ke bakangama na bandako babini balobi au fait mokili ezali malamu babini espoir ezongi kati na bango espoir wana ewutaka epai na nani ewutaka epai na ngai kimbangisi epai na yo na ngai kimbangisi. Lelo oyo soki nasili kotanga yango pamba te soki totali mikolo eleki una ngonga oyo periode oyo makambo tozali kotraverse banda resolution ebima mpe dernièrement lisusu papa mbe nasili akili korapele biso ke tozali na guerre tozali na bitumba me bitumba oyo ya biso ezali ya molimo. Soki totali na ngonga oyo tokomi milimo mboni oyo ezali kokufa kondima ya bato bo kombien oyo ezali kokufa bato mosusu na ngonga oyo bazali kose retrouve te amoni akende wapi azonga wapi apreferi avanda na ndako. Ok ngai na yo mama papa to mama biso bato bana 26 tolobi ete resolution ebimi tolobi boye oyo yango te biso tokolanda kaka o papa ndenge atikelaki biso lelo oyo yango 26 ezali 26 ezali biso oyo bato tomonani na esika oyo e na miniti oyo bitumba ezali na biso ezali bitumba na satana na bonzoto tolongaka parce que ezalaki ya minduki tozomona bato oyo bakanaka ke badetrui na parti ya njili te ya aéroport basoda wana bamonaka bakomaka okasa bato balangwe masanga ngai oyo namona yango na misu na ngai soda civil azoyebisa ye pesa ngai monduki lakisa ngai ndenge babetaka monduki alakisi atourne monduki abomi bambwa basalaka feti ndenge papa ndenge ndayebisaka biso balia bato ewani ezalaki ya bonzoto bongo biso sikoyo na molimo bapapa bayebisi biso monduki ya mondimi ezali mabondeli. Dernièrement, papa Martorel a silikolo panabiso boye. Alobi
makambo nyonso ya mabe ko bandelaka na France. À chaque fois ngata ona ko kangisa ngo batata na mama likambo ngo ntuke ko sala nga pasi nga lobe ni letinda mana ya na France nga mutu na yaka na lobana na ko lekana na nga na kene na nga i Londres na se retrouve na France. En fait, si vous êtes vraiment bien na France, France oyo et alinde front na front et sika bitumba nyoso ko bandaka to yebi likambo nyoso oyo ya mabe e bandaka na France. Résolution makambo ya bendela nyoso e bandi na France. Et biso batata na maman biso to lobi non na makambo wana nyoso. Donc ndenge biso tozali awa ko batata na ba mama. Donc biso bato tozali ke to kosala ete to kuka kolonga likambo wana to kuka kobimisa résolution o ya biso tozongisa lingomba na nzela. Pamba te biso to lobi ya to landi papa de ngenda. Maloba oyo alobaki na biso tokolongola te tokobakisa te mais tozali kosala nini pamba te putu moyi bato bazali kokufa na molimo biso vraiment tozana front ok biso bato tokoki ko atake to atake na tinete mokili to bato bakufa te me biso to mepesi na biso na ba distraction oto mepesi na ngo ezali nini to mepesi na ojije to mepesi na biso na ojije na ko condamner etonali pungi. Tala molini Satan ndenga azali koboma. Bana ya Nzambe. Molini Satan azali ko surprendre biso du jour au jour. Bana ya Nzambe tozali ko sotuka tango nyonso. Pona nini? Na tango ezali ke bayebisaka biso. Mondiki ya mondini ezali mabondeli. Batata na ba mama. Ndenge nina moto ko réussir bitumba oyo. Toko réussir bitumba oyo. Nanu un, il faut tomi petola. To sala ba sacrifice. Et to appeler ba papa. Pamba te bitumba oyo ezali munene ezali makasi. Pamba te tango bayinongiraki temple tango Satan ayeki bana wana bayikolo bayipa papa dengenda kesoko onokeyenga na kokota na libota na yo na eglise na yo na bandimi na yo na kopanza papa dengenda soki amona ake tokokokoka te alingaki na miniti wana abongisa ngona ndeyo mosusu me soki lelo oyo tozali koleka na ntango oyo ndenge bitumba oyo ezali kolekela pamba te ayebaki ke non apreparaki biso deja kasi biso bato apreparaki na miniti nti oyo tozali wapi tozali kosala nini yango wana batata na bamama tolonga na distraction sito biso bato ya France tozali vraiment na charge moko makasi parce que biso oyo tozali awa biso bato tokosala nde tobunda biso bato tokosala nde tolongola tokonvaincre moyini Satan mais soki tolali bungi soki tometiki na ba distraction tokoka kosala ngo te yango wana topika totelema
Tana suye to teli mo yini satana. Ndenge akoti siba maladi na banzoto na biso. Maladi moko ezalike ba koko na biso ba bela katela kala. E biso de lolo tozali ko bela yango. Tozali ko bela yango. Wana nyonso ezali pona nini? Pamba te ayebi ke mutu soki azali ko bela. Il faut amener la kisi. Et surtout, kisi ya moko ya mboko, kisi avant mena ngo il faut lia. Et tant au lieu, ce qui est là qui prévu que mon colouana au gêné ou au coco gêné, c'est parce que il faut me la qui s'est avant mais non, il faut lire et affaiblir Yonan. Yangwana, tout le monde a bon qui tout la mouka vraiment tout tient ma bolon on a bison assez. Toti ya mabolo mwona biso na se. Totala. Esika nini yango oyo to bebiseli. Toluka ba pasteur na biso. Ba ngoyo bazali awa. Totubela. Natine tozongisa liaison spirituelle. Natine te to remonte ba foi na biso. Parce que ba foi na biso komi malade. Natina na maye o nyonso ezali ko lesikanata na Satan. Bafona biso ekomi na maladi. Totike na moyini Satan na nzela te. Yango wana na psaume toliki. Tokeye na Exode. Na Exode ezali mibeko. Mibeko oyo. Ezali mibeko oyo tata Nzambe apesaka na Moïse na ntango ya bana Israel. Papa Dangenda alobi na biso ke biso tozali fotokopi ya bana Israel. Apesi biso ye lisusu mibeko yango. Alobi totangaka mibeko oyo mikolo nyonso pe ntango nyonso. Mibeko oyo tokotangaka yango. Kasi mama likambo ezali ke toyeba kosalela yango. Lelo ndenge papa Seba uti koloba na priere na ye ke lelo ezali mokolo oyo ngai mama bapesaka biso responsabilité. Toto senga ka bolimbisi na bana pe na batata tolataka saki. Tozoye ba yango ke na tango wana bato ebele mosusu o bayokaka soni balata saki te. Me nga na yo mama tata tozali awa soki tolataka saki na mokolo wana situ biso ba mama lokolesa jour na biso bapesaka biso tolata saki. Pamba te tomimonaka ke. Solo na zali moto ya masumu. Lokola koko na ngai Adam et Eve abebisaka, ngai na botami na lisumu. E nazali ko continuer na kokola na lisumu tolataka saki. Saki wana tolataka totubelaka. Totubelaka. Tosengaka bolimbisi. Biso ba mama lele zali mkona. Biso to senga ka bolimbisi. Na bana na biso. Pe na ba tata na biso na mandako. To lati saki. To lobike soki to zongeli. To kukufa. To lobakango trois fois. Mesi makolata saki. Ngai mama. Ngai tata na zali wapi. Natika mabe nyonso o na lobaka soki na zongeli na kokufa. To na kontinuaka kosala. To na sala kutu susu plis koleka. Oyo na sala kite tan avant to senga bolimbisi. Eske nazali toujou bomoi. To esi na kufa.
En tout cas, ce qui nous a particulièrement pour nous, tant que c'est ça qui nous a dit jeune. Jeune, très jeune. Tant que nous avons dit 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 que Papa Mfuma Mbanza na tango wana abandai ko lobake ovilo wa onso tondenga ko lobaka ovilo wa onso isumu na singa bolimbisi meso ina tali tango wana avant bolimbisi na sikoyo après bolimbisi oyo ngai na sali en tout cas na moni vema ke isi na kufa. Et si na kufa kala. Mais ba papa na biso, batikali na biso, bazali kombino bana biso tango nyonso. Yo mama yo tata soki okweyi telema. Telema. Kota na susu likambo oyo okweyi te loba na tiki continue nzela. Continuez là. Pambate mokili tozali nango ezali mokili ya pasi. Mais ezali te akoloba ke non lokola ba papa ba koloba ke soki okweyi telema continuez là ke na continue kosala masumu te. Na kati na mibeko nyonso bapesi biso. Mais ka kotala esika eloko nini oyo ezali kosala ke nazali kokoka te. Ma papa bazali koloba biso ke to bandana na biloko ami ke tozali ko minimize yango nde ezali biloko mo tozali ko kote biso cher tomikana nu kokoka kosimba mibeko oyo ya mukie lelo na lobi na sala na tongaka tango lobi ke na tongaka. Les lions ont reçu la journée mobile, mais n'importe qui a la retour raté. On salit déjà un pas la mission ensemble. Comme ça, l'obi se sont tentés, retourné guité. L'obi qu'on a est comme les lions étaient habitués. On tali sous son sous son accueil la race sous ses canines. N'a qu'au finger si tu bises au maman, qu'au finger ban. N'a qu'au finger. Otali lelo mwana tawa asali mabe na kofinga te me na kobenga ina koloba na ye ke loko oyo sali ezali mabe na sepeli na yango te kosala yango lisusu te soki mwana ayoki te lobi asali yango lisusu oyebisi ye lisusu ti lobi kuna mwana koyoka epe yo na miniti wana olobi ke no. Na komi déjà épargné déjà na likamba ko finga. Parce que na minute yo papa si moi chaque fois banda ko loba na biso yango. Que Satan azali musika te, Satan azali na biso awa parce que amoni nini. Biso batu tozali awa biso batu totikali nanu. Biso nanu batu tozali ko simba. Na minute yo tozali nanu ko simba ke non. O nyonso papa dengenda. Papa bate biso toko longola te toko bakisa te. Parce que yebi kote mususu wana deja si a ganyaki. Biso de awa batuna no tozali ko simba. Aye katina biso awa. Ba papa bazali ko loba na biso hein, alobi. C'est la même chose pe katina bandako. Na bakati ya bandako na biso Satana akoki kokote pa mbali na yo, akoki kokota pa mwana na yo, pe akoki kokote pa ina yo moko. Okondi mate osali likambo moko, okana kite. Me tango zali na vi ya mabondeli, tango zali kobondela. Soki ozali kobondela. Tango moni reaction ya mwana abazali kosala kolobino, po ezali ziyete. Ezali Satan. Biso ba mama kati na bandako. Tango otala agissement
nanu ya papa na kati ya ndako tango yebiye okolobake no ezali yete ezali satana ena minute wana okoyeba ndenge nini yango okoreagir et voilà et loko ba papa bazali kosenga biso parce que na tango wana ozana kati ya mabondeli Nzambe amoni siyo alaki siyo ke non oyezali yete. Menantan ozali distre, non, yo poko s'emporte. Tan yo poko s'emporte o salinini, boko kani. Oke ba lobaka, nakasato loba ango mingi. Tan ozali kolanda mota liboma, ozo ganga na balabala liboma liboma. Yo zalana bilanga mba, soki yo kwe olongoli subi na mba bako ye bate mutali kuma izali nani. Ya mba tata na mama, to sala makasi, to sima mibeko. To kontine ko sima mibeko. Soki natali lisusu, avantage, mwa avantage plus izali pola biso na ntango oyo. Bitu mba to zali ko bunda na satana, satana zali molimo. Ako kota kana nzoto ya mtu. E kati na biso ya bato, eloko ezo kufa ezali molimo. Fwa mtu ezo kota na probleme. Me, soki omipesi na mabondeli, otali esika oyo kwele ki, soki omlobike na kosala na ngoli susute, nzambe ako kiko ya alati ya zongi susu kati na yo. E o zongi susu mtu. Zongi susu mwana ya nzambo kukiko sale na hii. Parapo ya mtu oyu babemi na munduki, nzoto, ikufi, molimo, pe ikufi. Soki ya kubanda yiko tambo la malamu, ake kuta na nanda tata nzambe, soki ya bando tambo la malamu, te ake hili fili. Solo batatana ba mama, ba papa bakolo ba nabiso tango nyoso, ke biso to zaliba privilegie. Mais tu as saisi cette opportunité. Surtout dernièrement, mon papa a outa qui soukolo bake, ma kangou nion so e outa en France, et gopé sa kanga korban. To ebite en plein nangwe zali nini. Donc, le loyo, soki batu bazali ko koufa, soki lingomba ezali boye, solution ezali ngayi na yo awa na France. Parce que papa lobi e bande la ka awa. Le kole bandi na ka awa, solution peye ko zwa ma awa. Ma papa baloba na biso bitumba ezali eko ya, me victoire ezali certaine. Me victoire to ko zwa yango te nandenge to kangi maboko. Na ko kanga maboko te, nandenge to zali distrait. Nandenge to zali ko tango la malamu te. Victoire to ko zwa yango bongo te. Victoire to kozwa yango, il faut to mipeto la. To mipeto la, to sala ba sacrifice, to mipesa nzoto na biso mobimba. To longa na ba distraction, to longa na ko juger, to longa na ko condamner. To mipeto la, nde wana to kwa kolonga yeto mpa oyo. Toleki na matie, nenge to uti kotanga. Ngai kimbangiste na zali mwenda, mwenda oyo, esengeli engenga na mokili mobimba. Tokolo ba na ngotango nyoso, ke ngai kimbangiste na zali espora de monde. Me tata mama omitale esiko zali, esiko vandi. Espoir du monde na yo ezali na nini. Pa mwana minute yo soki totali. Nazali espoir et espoir na noté ya mwana na ngai. Pa mwate na minute yo
avenir ya bana na biso ezali pona biso ba mama oyo biso tokolakisa bango ndenge biso tokote ya bango yango muto kosala ke bango pe baye bakolanda nzela po mate batata na ba mama soyo toteli na opesa bino exemple moko seri ba papa oyo bazalaka na oyo basalaka simo na nkamba etumbaka ke ngai mpe na bandai kotanga na nkamba nazoyebeza mokolo moko ekole mobima tokendaka bana klasse fo tokutana na papa tokutanaka na plaine wana esika na piste esika hélicoptère bandai kokita pembe na mintina biso nyonso tovandaka wana papa ye azwi maloba asololi na biso alobi na biso boye alobi bino bozali ba jeune bino nde boza boye bolingi bobanda koafronte preuve ya mokili alobi ke mokili ezali pasi bitumba ezali na mokili ayei koloba na biso boye ke eloko na oyebisa bino ezalaka mbala liboso nayokango papa alobi na biso nzambe akosalaka lisusu bato te bato nyonso alobi bino ndenge boza boye mpe bato nyonso babotamaka mokolo na mokolo ezali bato oyo bazalaka na Sodome na Gomora na oyo elekaka na Sodome na Gomora nzambe atumbaka mokili bato basepelaka te balobi bapesaka bango temps te bateyaka bango te yango wana bayebaki mabe na malamu te yango wana bakufaka alobi bino nazopesa bino alobela yango neti sorte ya privilège mwa kado moko boye nalingi napesa bino ndenge bozali awa parce que bozali ba jeune bolingi boafronte mokili nalingi nayebisa bino kado moko nalingi napesa bino ezali boye sambela nzambe alakisa yo na Sodome na Gomora ozalaka nani bongo yeba ndenge nini okotambola na mokili batata na bamama papa nange na nde tozalaka wana biso nyonso bana klasse ayebaka na ye ke yo olongaka na yo te yo osalaka boye yo ozalaka moyibi yo ozalaka ndumba yo ozalaka boye ayebaka ayebi parceke ezali bango misato bato batumbaka Sodome na Gomora mais ayebisaka biso te ke no yo ndenge ozaka ozalaka moyibi yango wana ndenge osengi ke oya kozonga na mokili mpo osalela ngai tambola na mibeko parce koman olonga parceke pour la deuxième fois na kolimbisa yo susu te okokende lifele alobaka na biso bongo te mais alobi bose concentre bose consacre bosala basacrifice nzambe akolakisa yo ozalaka nani na Sodome na Gomora estce ozalaka na libota ya ndoto obimaka ozikaka obandaki kosala nini obandaki kotambola ndenge nini mpo sikoyo okoma oyeba ndenge nini okotambola na ntango oyo na ntine te oyeba kolonga otali batata na bamama donc bitumba nyonso oyo tokobunda na se ya ntango bapapa balakisaki biso te ifo nano omipetola osala basacrifice bongo nde elonga ekoya na se yango wana na biso bamama to baparent bana oyo bazali awa bazali ba jeune bango balingi baafronte mokili mais ezali biso nde baparent mpe basi tokolakisa bango ngai nazoyeba lisusu
Na paroisse na biso dozala na papa maman surveillante na ebarate ki atala nga y comportement na ndenge na fan de la ka et période moko ya ki koloba bino loko bozala na kwa moko ya bien na ya a senga ka ya ba kusala ba kaleti na ye di boson pa na biso et na sala na lupango maman azala ka libanda pourtant ezala ka o kam na ndenge na bima na kende suave na yo kie ka azoloba mama mameli sana sepela kana comportement ya mwana na yo osala ka ndenge nini po mwana nazala na comportement o azala mama na biso alobi na ye boye na heba kate mama biso alobi boye bana na ngai to mwana na ngai na teyaka ye te ke sala boye moyebi eloko nini na salaka na fuka makami kolonyo sota una singa kana ko singa ka epai na Nzambe na tine te ye moko aya te ya ye na tine te ala kisai ala nda mata aye ba kolanda matambi na ye atambula ndenga ko tambula ka parce que na ngai na kibumoto na ngana mona ka te ndenga ni na ko ko singa ba tata na ba mama oui biso ba mama ba toto bota tata na mama to bota ka bana mais papa dangé na lobi na biso ya ba sala ra susu ba toté ba tunyo so oto bana oto ko bon ta makato ba biso oyo biso ba toto zalanga na série ya Sodome na Gomora to yaki e parce que to loba kike to te ya makate ya moto bebi saka donc mwana oya ngai azaya ngate ayaki a travers ngai bana oya ngai bazali ya ngai te bayaki a travers ngai ya mwana tosala ke bana esika wana bayaki na ntina te basalela Nzambe alors a travers ngai na ye ngai mutu nakolakisa bango nzela ndenge nini bakoki kosalela. Donc ngai mama nazali sensé nazala mwinda ya mwana wana nazala exemple ya mwana wana na itambuli na ngai ni lobeli na ngai na bizaleli na ngai na kusimba mibeko yango mwana kolanda yango mwana pe ye akolanda po ayeba ko retrouver chemin. Parce que tant que vous êtes là, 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 ce qui peut. Mais biso na série wana na bandeau ko yeba. Tant que bandeau ko kende centre d'accueil, rencontre bandeau si la 0R. Yeba ke biso na bandeau ko tant ngai na bandeau vanda na Kinshasa. Oh, to lo baka en France, ne te ba cité mon cocho na Pascal. Mais bo si lisi na 0R papa dengé na che am. Bo beti makolo ti victoire. Bo bunda ne ko sa transport wana peut-être bolongwe iner du matin na victoire bis natan wana tellement côté na biso wana ya Kinshasa masina na minute wana ba chauffeur ba bandai ko kendete bo je transport bo suki na njil o bandi njil ti Pascal Makolo et komi déjà ami ozo ke komanda ba 3h du matin. Mais nous, on a parlé de nous comme ça, on a parlé de notre maman, le banan, et pourquoi il est en haut? Parce que Abanda qui koyeba. Parce que Abanda yeba, que Nzela, Oyonga na outi, et Zali Nzela ya Nzambi. Tina yin Abanda qui kokende, yen nanda ou Abanda ou tike la alobie, papa, moi na oya bimia kei aye pa yin yo, kokei na yin a kozonga na yin a tito na maboko na yon. Tobanozala, mingi tobanozala na mouninga na nga, bana basi ba jeune fille toko se trouver toko mina Pascal to tikali kaka biso de siko biso mi bale pe toko kende ke toko sala te ke toko kende kote moko iya na ngamba masina nga na ngamba Kinshasa
Mais curieusement, au moment la liboso na yo mutu moko azali et tant rotala na sima mutu moko koya. Mais soko no bikena ki mamba ona rattrapé mutu azali boso na nga okozo aide. Soko tali na sima na freiner moi moke pour mo aza pembine na mapoto tambo na nzela moko. Non, yo neti yo soko freiner Yesu soko msi a freiner. Ah, le bikan non. Na uti nzela mabete o ba continuer kokende. Ti o komi na ndako. Moko mosusu na sala experience nga no beteni na chaque fois na mona ka ba tba zala ka liboso na ngala sima kame. Pembeni na nga moto sala ati le lo na kotala vraiment o ya yaka na sima wana shoka ko leke na wapi na mona yete ya. Na mona yete po te dite nzela nyonso o yo ko pindi ya nzambe tata nzamba zali na yo. Tatan Zambazali na yo. Tita una yo kaka mama ya biso susa lobi pa mama Sylvain antu wana ndengu wana nga lobi ya. Donki nga tata una gila kasuri na sambe la kateme mama sambe la kateme wana eloku baso se ya biso puna kubati la bana na biso. Totika. Paske biso ba mama na biso so ki to neglije. Mwana koki ko bunga nzela. Na oyo yo zali ko loba na oyo yo zali ko bumisa na ndenge yo zali ko kande pama te biso miso ko kufa o loba pa mwana ke non ko kende te o ko kende te kuna tonzela wana ezali mabe ko sala boite na miso o wapi yo moneli ke ezali mabe o ke ba papa bazali awa na tinete Baba te la biso, na tine te ko dirije biso. Pama te makamu nyoso. Papa langenda lobe ki ona te yi pe na kote ya katamu nyoso. Ezalina ba oyo bakufa, ba leka, na biso batoto zalina ba oyo bakoya. To ede, bana na biso biso ba mama. Paske, so ki nan so konsiste biso ba mama, paske le leza jo. Eza kontinite ya le trois. Oyez ali ke jour na biso ba mama to sina ka bolimbisi na batata pe bana to suna bana na biso balanda matambi ya nzambe ba accomplir mission na bango oyo ba yila ana satan me to faire dérouter ba mona ba nzela te na bizaleli na biso ngai mama nazali sensé nazala mwinda. Talaka nwingeza laka na bandaku. Soki yo mama obeli, okumona mwa dekadansi moko ekotaka. Meme papa zan, me mama soki abeli, ozomona vraiment ozo santi ke ndako pe, moto nyonso aza tranquilite abeli. Moto nyonso abeli. Ebongo na lingomba. Mukolo lelo, ezali oyo papa Simon Kimbangu bakondanaka ye na mort. Mais avant papa Simon Kimbangu akende abenga kavana nanga na kende fona mona mwa sinanga asinga ka mama après ayeko singa bana voilà bolingo oyo nzamba azali kosenga biso asinga kana no mama après amona bana na kade ya bolingo yango bolingo bazali kosenga biso. Ba mama na batata soki tozali na bolingo te okoka kolinga mwana oyo yote soko zali na bolingo te okoka kosala eloko moko te pamba te vraiment eza mokolo mosusu eza papa sisi motate yaka lobake bolingo ezali do vraiment ezali do po ozala nango do wana ifo nzambe apesa yo yango me nzambe po apesa yo don wana il faut tambona na nzela na ye il faut sala mai oyo ye akolingaka il faut to sala mai oyo ye akolingaka eloko mosusu ezali te secret mosusu ezali te ba papa ba te biso nyonso e ba ba bazali kote ya biso tango nyonso to simba kaka bolingo mibeko misala
Lelo oyo tolobi ke tozali na bitumba. Soki totali bien na ba mboka nyonso oyo bitumba baolekisaka, bakozalaka na ba bunker. Biso lelo tozali na bitumba, tozali na front, tozali bitumba. Bunker na biso ezali wapi? Bunker na biso ezali Dourdan. Ezali Dourdan parce que sikoyo soki balobi babeti prix ke na France awa eyindi, yebisa ngai yo na ngai po tokuta toya okutana awa, oyo eza sali ya bato, eza ya biso te, toya okutana awa te. Parce que eza ya biso te, peut-être oya kokuta bato oyo bazalaki na tongo mwaye bakende eza te baza kaka. Mais biso Dourdan yango nde ezali bunker na biso. Yango wana batata na bamama tofungola mitema. Tofungola mitema. Bambuta na biso balobaka ke ça fait 26 ans ba papa na biso basengaka ke tosombela papa Simon Kimbangu esika na esiko basala bantinta. Mais ye moko réalise na série na biso pourquoi? Parce que balingaki nanu balingaki te ke ba oyo bakopesa cadeau wana epai ya Nzambe bazala na ba arrière pensée azelaki nanu bapona kopona maye engai na yo tobimi ba privilège toza awa tosombi esika Dourdan esomali yango nde bunker na biso elongo mosusu te. Papa Simon alobi tokota na Dourdan tokoloba mongongo oyo Satan akoyoka ngote. Tokota na Dourdan tokoloba mongongo oyo Satan akoyoka te, tokosenga epa Nzambe. Mais na minute oyo biso tovandi tokomi faible, tokomi faible tovandi makasi oyo tozalaki na yango na ebandeli. Makasi oyo tozalaki nango esengo nyonso oyo tozalaki nango mpona ntina ete tosomba Dourdan toza na mosusu te. Du jour au jour tozolala comme si eloko oyo tosalaki tozomona eloko oyo tokokisaki comme si tozomona ampleur nango te, valeur nango comme si toyebi yango lisusu te. Tokomi distrait. Tokomi distrait. Tintani etali nango biso te. Tintani etali biso te. Ok, eloko oyo tosali toyebi ampleur nango te. Bapapa balobi tokota Dourdan bakosenga mpe tokoloba mokunoko oyo Satan akoyeba te. Batata na bamama tolamboka totelema. Tout se sacrifie, tout se kapoussa na biso ya bonzoto. Tout se sacrifie, tout ça la sacrifice. Parce que oyo nyonso lingomba oyo pour commandenge zali boye. Bakoko na biso la salaka ba sacrifice. Ba se sacrifie ka. Nako kangama ya papa de nako kangama ya papa Simon Kimbangu. Combien de bato oyo akangama kana bango? 300 000 familles. Combien de bateaux ont bakoufaka pour le long de l'ingomba et comment dingue ça de bon? Parce que dans le monde, quand à ta passe à ta bise, moto koplana, papa Simon Kimbangu, et le long de bise, to benga ma batim bangis. Parce que zana basu ou basana ka sacrifice. Et bise la minute yo, pourquoi to koubi ko sala sacrifice te ou bakoko na bise basana ka? Pourquoi tu connais que ça va y aller? Et surtout en plus, France, ils allaient front, ou ils allaient que ma camionne se goûte. Ceux qui te continuent à Dourdan, vraiment, n'aient pas été dans un mais n'aient pas été dans un sala pour solutionner les camions. Où y a ma belle route en France? Solution résolue et résolue. Pas mater le papa n'a plus besoin de conseiller la vie sur les
Mais tu as un bon côté. Na epite to ko na olobaso ki to ko mo tema makasi uto zoko ignore eloko oyo to lingi to sala me batata mama eloko oyo biso to sali e sengo biso to sepela mokolo na ta papa mata na ki biso fongola fallait to continuer to kota do na to sepela susu plus. Ton nom la ba distraction nyonso oyo ya mitambu nyonso mwini satana asili kotia na banzoto na biso ana libondeli na oto ke na basaki na biso ba kisi ezali wana nyonso eza distraction mwini satana to utai kotanga na Ezayi alopike oyo akokendaka na source ye moto akotoka ka mayi ya malamu. Ngai na yo mama ne to ye en église to ye na source et si comme biso to kozuila kimia et si ka biso to kozuila lo biko dernièrement papa a wuti ko lo baki awa na sena biso bande ko na biso bazali soki to yoki ke bazo silisa malade bazo pesa bomengo ezana bato ba kolonga ba kiti po ba kende malade esi. Est-ce que nous avons un biso ou un papa na biso ezalite? Ce qui est toujours un ubiquité, parce que toujours c'est un mabé, parce que liaison est allée couper, et nous on ne sait que liaison est allée accoucher na biso na banzambe na biso, parce que toujours na ba doute kati na biso, parce que tout l'ingé kotika mabete, tout l'ingé kotika mabete c'est tout. Parce que quand il a biso, quand il m'a ezali li susu te foi, eza susu te quand il a biso. Ngai soki na belia, na vanda ka jamais na ndako. Parce que na yebi na ndako, na kozwa kisi oya mundele api asali na na maboko ya masumu na meli. Oto mundele alobia. Kisi oyo biso to Doliprane ne oyo pamba Doliprane et se ya komelango e komi poison tani batata na mama Doliprane et se ya komelango e komi poison donc kisi oyo zo mela olobi ke non e ko silisa nga maladi mais et se nango e bomi yo lisusu bien bongo pourquoi bana ya neglize. Et si ka sous ces alliés à makambu nyonso, ils allaient na senga. Que pas si on a yé nango na koki ko zonga na yango lisusute. On a l'obété. Qui si on a komela na yango lisusute na kosi jene pendant 3 jours. A papa bakoko baka. Frère papa si mon ta ko lobanga ki to tianza mbene épreuve. Tolingi na biso ko tianza mbena épreuve te yango tozo continuer ko souffrir. Parce que tolingi ko tianza mbena épreuve te. Yango tozo continuer ko souffrir. Tianza mbena épreuve loba ke na komela lisusu ki cité. Na ko sala 3 jours na ko jeûner. Po na zongisa contact na ngana nzambe. Na tiki ko sala mabe. Po contact na ngai na nzambe zonga. Tangu yoko senga koko senga ndini nini. Papa ako lobaka chaque fois. Ba mabonde lina bino koko senga kasoko yoko yango kitoko ya lengwana. Eske nzamba ko yoka ango. Soki mabonde lina biso nzamba ko yoka ango te paske to tambo li mabe. To zangi bolingo kati na biso et to kotambo la kama be. Paske to kotambo la kama be. Yango na tozo koka kozo lobi kitu paske tozo tambo la mabe. Totika ko sala mabe. Tozala na bolingo. Tomi pesa koro e ame panzambe. Ba papa ba lobi na biso tozali ba privilégié. Ndenge nini yozo continue ko souffrir. E ozo be na posa ko mi contraire ou kanda kanda non. Ka sozo pesa nzambe nzela te. Senga e pa ina nzambe. Parce que tata nzambe a tia maladi na mokili. A pesa asala mutu te po atia yesusu maladi. Mas na nezali ya moyini na tina te ya ko neutralize yo to ya ko lembisa yo.
Voilà ma technique, il y a Satan azali ko sala na tinete. Keto ko ko sala loko te keto ko ko zonga sima keto vanda azui malade a pesi. Tango zio vandi moni Satan teka asepeli. On meli ki si plis et provoquer sous maladie mousous. C'est aussi un exemple. La douleur dans notre domaine est un anti-inflammatoire. Anti-inflammatoire, non. Tant que je mélange, il faut pas pêcher sous qui s'y a estomac pour prévenir. Pour ce que je qui s'est estomac et provoquer sous estomac. Car il n'y a pas si mon souci, mais il n'y a pas si mon souci. Mais ce que tu n'y a pas, il n'y a pas papa, il n'y a pas ça. Ololeli, olobi ngai nazali na pasi boye. Nanu, akotala nanu mutema na yo, kondima na yo. Kondima na yo mutema na yo, fwa na yo mute ko sala te obika. Soki to bika rate paske, fwa na biso ezali mo yako bene ezali malade, yango wana tozo bika te tozo kontine ko soufrir. Yango wana. Papa lobi hein. Biso bazana se. Ceux qui balobi ge kuna pasteur wana zo tsili sa maladie to koki. Patata na mama mama senga mbongwa. Bango ke ya tuni yo maladie nino ye na mwa lobi na mo pesa na no 100 euros. Ava bonde la pona yo, mais abenga mi pasteur. Biso a eza ya gratuit. Eza gratuit. Eza gratuit. Me balobi na no po ozwa. Omi bongisa nanu. Po bika, yomo konano omi bongisa. Yana si kolo bake. Papa na ngena tanga yebisa kabiso keto senga po yeba kena Sodoma na Gomoza na kanani po yeba ndenge nino kotambo lila. Eza liteke azanga kako yeba ndeto zalaka wana yo zalaka nani. Ayeba kake yo zalaka muhibi. Yo zalaka asase ayeba nalo baka talo ki senga. On se concentre, on s'enga, on se purifie. Nous avons pas l'action. Nous avons une réponse après 3 ans. Nous avons une réponse après 3 ans. Parce que nous avons un cadeau à Pessibino. Bon, s'enga et pas y a tata à l'accès de nos alaka banani la Sodoma na Gomorra si ko yé bako sala ndenge nino ko ko sala la joie ka réponse après 3 ans à l'obiso ko si une réponse on a garde on pona yé si ko tala ndenge nino ko tambo na ka sa muta li boso na yé bi sa ka li kamora yé ba ke banda tango na me muta li boso na bete na ka di Sodoma na zalaka mamani kinanga. Et ça va pas perdre, on a un assaut bala. Tous solo la caca, tika na eko lâché. Alors, il y a un bisalama, il y a un nom, et ça secret n'a pas. N'a pas eu bisalite. N'a pas eu l'eau, il y a un sous-sous à eko le baron. Donc, papa, pour moi, on a un bon matin. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 que tu as décidé de le que tu as dit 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 que solution ezali pona ngai na yo bana 26 awa na France la viroflé parce que makambo nyoso ko uta awa e biso pekaka bato to ko sala ke makambo poyo esila me na ndenge ni na ko swani na ko yima yima na ko yinana na bolingo na ko lingana na bolingo nde to ko ka ko zwa solution wana. Na bolingo na tangu to lingani to lobili loba moko to kangi to koyeba kozwa di solution pe kimia ekoya na lingomba pe na mokili mobimba to suksi bona komo tata mato moti na sa to tena moto bona priyo
Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous offensent. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi à partir de la ciel, la reine, la puissance et la gloire, en le du Père, le Fils et Saint-Esprit. Amen. Amen. Je la mouinda yo mondi mi yatata ki mango. Je la mouinda yo mondi mi yatata ki mango. Moki di mobi bebe sa meni yo. Kangwe koki panza sango yatata jambe. Mangonga masoma landa sebino. Jala mwinda yo mondimi ya tata kibangu. Mokili mobibe pesa melio. Tangwe koki panza sango ya tata jambe. Mangonga masoma landa sebino. Jaleli, na koyo kani, na kosimba makasi mibe kompe. Poete baba kanupe baloba ete, kivangisa jali mwinda ya solo. Jali mwinda ya solo. Nabi jaleli, na koyo kani, na kosimba makasi mibe kompe. Poete baba kanupe baloba ete, kibangisa jali mwinda ya solo. Thank you.